Cuisine Yannick TV nde Libala ekufa vraiment, otie mino ngbangbangbangbangbang. Ndako oyo sikoyo toza awa eza ya nani? Eza ya yo? Oyo eza ndako na yo te, papa to mama. Yo oyebi te ke na Poto awa, tant ke nanu osombi ndako na Poto te, wana droit ya kochange ata 1000 ndako. Mpo Ariachou nanu atikala kosomba ndako na Poto te, donc aza na droit ya kochange ata 1000 ndako ndenge bachange oyo. Ata bino lelo nde boswetaka libala Ariachou ekufa, ata lelo libala Ariachou ekufi, boyokanga bien, Ariachou aotikala Ariachou ndenge azalaki Ariachou, aotikala Ariachou wana. Libenda moto nayebi force na ye, balalisaki motu na se te, aza niau. Ata obwaki ye, akitaka toujours kilibi. Ata bosali baclique, bokosi bamakambo, bolingeli ye baboule, tant que Nzambe aya na bomoi, aolela te, aozala l'enfant de la ri te, moto akokweyisa ye te. Nzambe aza, oyoki yango ya bien. Oyo ndako na yo te. Libala ekufa vraiment, otie mino ngbangbangbangbangbang. Ndako oyo sikoyo toza awa eza ya nani? Eza ya yo? Oyo eza ndako na yo te, papa to mama. Yo oyebi te ke na Poto awa, tant ke nanu osombi ndako na Poto te, wana droit ya kochange ata 1000 ndako. Mpo Ariachou nanu atikala kosomba ndako na Poto te, donc aza na droit ya kochange ata 1000 ndako ndenge bachange oyo. Ata bino lelo nde boswetaka libala Ariachou ekufa, ata lelo libala Ariachou ekufi, boyokanga bien, Ariachou aotikala Ariachou ndenge azalaki Ariachou, aotikala Ariachou wana. Libenda moto nayebi force na ye, balalisaki motu na se te, aza niau. Ata obwaki ye, akitaka toujours kilibi. Ata bosali baclique, bokosi bamakambo, bolingeli ye baboule, tant que Nzambe aya na bomoi, aolela te, aozala l'enfant de la ri te, moto akokweyisa ye te. Nzambe aza, oyoki yango ya bien. Oyo Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Toye kopesa merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, ezaka ngolo ya Nzambe. Bala mama, tomoni mokolo ya lelo. Ba vrai vrai babonné na nga, j'espère que vous allez bien. Moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. Ngolu nde makambo ya yango nde mama na makambo. J'espère bozomona miniature wana très bien. Miniature wana eza ya nta théâtre na biso, comédien na biso tobengaka Ariachou. Boyebi Ariachou bien, oyo abandaki kojouer na kati ya Kin, ndenge kaka bandeko ne nyonso bajouaka. Ariachou, toyebi ke Ariachou azala su na Kin te, Ariachou aza na Belgique, ayaka libala. Bandeko na ngai, Ariachou ayaka libala. Libala na Ariachou, ayaka libala na mama Olive, ndenge kaka mutu nyonso tu ayebi, yeah. Mutu nyonso tu kaka ndenge ayebi. Bandeko na ngai, mais esala susu mpasi na ngai mama komona makambo ndenge ezocircule par-ci par-là. Ariachou aboma libala, Ariachou kuta kikaba asundola bana, Ariachou akendana oyo amoke mibale batikala pa papa na bango. Bandeko na ngai, esala mpasi na mama, mpo biso mpe toza bamama, toye kaka kopesa conseil. A tofingaka te, a topesa na biso kaka conseil. Bamama, bokota, bokota, bolanda na oleve na bokebi nyonso. Makambo ezobima, olala olamuki, makambo ezobima. Tomoni eke Ariachou apostaki na page na ye, oyeba koloba aza na makambo ebele pendant 6 ans, 4 ans abomba, fo abimisa. Biso mpe toza na tozotala kaka, parce que makambo ebombami obe, makambo Ariachou ayebi, oyo mama Olive ayebi, biso toyebi te. Soki Ariachou alobi, biso nde tokoyeba. Ako oleki Ariachou, lipasa Ariachou aye korépondre. Lipasa Ariachou aye korépondre koma baofinga yane e ndeni bazoloba, ekomi makambo ebele ebele ebele. Bino moko bokoyoka yango bien, parce que audio eza na kobalancer yango, bokoyoka ndenge lipasa ya Ariachou azoloba. Bandeko na ngai, ezala vraiment mpasi na mawa. Conseil na opesa yo ya lipasa Ariachou, korépondre kutu bato te. Omoni makambo nde ebandi, Ariachou emo moto osisa yango, parce que Ariachou soki apostaki bamessage na page na ye te ya Facebook te, moto alinga asiala émission aza te. Accord, Ariachou ye moko apostaki bamessage wana mpo na mama Olive na page. Seke alingi aye balobela, seke alingi aye mama Olive ayoka message oyo Ariashu alingi ye. Ariashu va alingi aye bongo, parce que moto atinda Ariashu asala yango aza te. Ariashu abandaki koposte message wana na page ne ya Facebook, atunaki yo te. Ifalaka atuna o lipasa na ngai eta problème oyo naza nango eza boye, mpo bamapasa mpe basola biso mpe towana mamapasa mibali basolaka, bapesana mpe conseil. Okozala kuba wana lipasa te, me ozala na camarade no mo boye, bobeta mpe mo bakati, botunana mpe baconseil. Ezalaka nango bana mama bongo te, ezalaka nango, ekenda nde bongo. Mais ere Ariasho asalaki yango, atunaki yo te. Ere yo oleka orépondre, opelisaka moto, parce que bato totika te, biso tokotika te, tokoloba kaka, tokoloba, parce que eza matière ekoti mpo tolobelela. Aza moto ya théâtre, aza star, aza lokwa yo te. Yo oza kaka lipasa. So tolobelelo, tolobelelo na nsima ya Ariashu, mais Ariashu aza star, aza lipasa, aza moto ya théâtre, faut tolobelela ye. Ekendaka bongo, bala mama, ekendaka bongo. Tomoni ye moko moto aposte page ana, atie bamessage na ye. Ere aposte, seke alingi balobelela. Ere apesi matière, matière mpe etandami. Yango toopakole na miniature ndenge ekendaka, parce que toolobela nde Ariashu. Ariashu, mama Olive moto apesa o libala. Ndeko na nga, makambo oyo nyonso ndenge ezobima ko Ariashu, so ezalaki ngai yo, nalingai navanda na nga kaka calme. Omoni silence, bandeko na nga, eza phrase moko eza moke, mais eza très efficace. Makambo misusu eza nango te kaka ke faut oleka na internet oyo bando oloba. Makambo misusu mpe nde eza nango kaka ke yo moko oyebi kaka ndenge nini oluka mpo rejoindre mama Olive. Bandeko na nga, toyeba makambo tosala na eloko toluka na samu oyo. Makambo tellement, makambo na bango eza ebele, biso toza na droit ya koloba yango te. Mais soki tooloba, parce que ye moko apostaki, alobi aza na makambo ebele akobimisa, akoyi aza na makambo ebele abimisa, biso tozela toyoka na biso makambo yango mpo tosala yango matière. Eza nde bongo, bana mama. Esalaka pasi ya Ariashu na ndenge bovandeli na mobali na yo, na ndenge bovandeli na bana na yo, bozalaki famille sacré. Na minute oyo, yo moko oyo kozangisa kimia na kati ya famille na yo, eloko eleki patience eza te. Omoni mobali oyo otiki, même esika okende, eza na okaa nde moko, échange nango eloko te. Change nde kaka yo nde omichange, yo nde omitala kati na yo. Bandeko na ngai, tolala, tolamuka, totya bakabelo, tolata bajeans, mais âge epusana. Âge epusana, toya su bana mikie te, toya mikolo, toya bamama, toya bapapa. Faut koyeba eloko osala. Ariashu lelo eza bien te. Ere lipaso na oleka, bando loba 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 loba, esala bien te, esala pasi. Yo nde moto oboma moto oyo wana aza mama di mama. Yo mo moto okoboma yango, eza kutu question te. Boleka bo bando osala monte de sang, yo nde moto okoyeba kotia kimia na kati ya couple na yo. Yo nde moto okotia kimia, parce que bana baza na kati. Bana na ata bokabwai na tata ya bango, bana baza, eza makila na ye. Faut kolukaka kimia. Mama moto abombaka ndako, mama moto abombaka bana. Bana na faut moto abomba bango eza yo. Ere ozotanda bana, babanda olobela bana, babanda osala boye, eza kitoko te. Bandeko na nga, telema makambo oyo ezosala pasi, ezosala na somo. Cuisine ya Nika bena oloba mingi te, parce que baaudio eza, bino moko boyoka lipasa Ariashu, bino moko boyoka mpe Ariashu ndenge moko aye korépondre. Bandeko na nga, eza somo na mawa na pasi na ngambo ya bato ya théâtre na biso, na ngambu ya bato ya maboke na biso. Makambo ezobima, olala olamuki, makambo ezobima, olala olamuki, makambo ezobima. Baproblème ya barein, baproblème ya bambongo ezobimaka kaka, ezobimaka kaka. Cuisine ya Nika abi na oloba mingi te, na obalanse bino, à suivre.